À l'annonce d'une nouvelle année, un nouveau souffle. C'est le souhait de tout et chacun sous cette terre des hommes lorsqu'on s'aperçoit que tout mouvement donne un changement. C'est le caractère sensible qui maximise le contenu des messages du chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangista au début des années. Aux premières minutes de l'an 2017, sa divinité Simon Kimbangu-Tiangani a donné l'ossature et la nature de celle-ci qui se résume en 3 objectivités. Conquérir la paix dans son église et dans le monde, remettre en bien le système éducatif et de l'encadrement de l'humanité partout ailleurs aussi, placer Dieu au centre de tout. Likambo na ye ezali awa apimelaka bango nzoto eza libota na ye ya elaka loposo mwindu tosepela. Les fidèles kimbanguistes qui, au bout de tout, engendrés par cette philosophie, ont bien voulu montrer les 5 doigts. Leur soutien, d'abord, en appuyant cette démarche initiée par le chef spirituel et représentant légal, à travers ces différentes cérémonies de présentation des vœux. C'est aussi une occasion de faire un zoom à travers les différentes chorales, mouvements, associations et autres. Les échanges de vœux a permis à son cabinet, qui en premier, son directeur de cabinet et tous ses collaborateurs. C'était dans sa résidence officielle, un bon matin au sortir d'un culte matinal. C'est vrai, nous avons eu une exception dans le coup de Sika en 2017. En 2016, nous avons eu l'équipe, on a connu comment nous passer. Nous avons battu le coup de Sika en 2017. J'en ai 5 ans. Là, sur le petit Koyoka, nous avons eu l'équipe et la nation en 2017. Nous sommes dans la bande de Miki. Surtout malade et ça, surtout qui est ça. Parfois, il y a du son. Il y a un peu de sang en Tanzanie. On a mis. Cette cérémonie n'a pas laissé indifférente l'association des femmes kimbanguistes Afki, dont la direction générale a eu le mérite de se présenter au nom de toutes les femmes kimbanguistes du monde entier. Yanzole papa, dona ye meme dina toka malevuka, ututuma kweto, malevuka, wasala bozo kuna zolele, kadi mwana wa nebami, uzidi sanga sane walikese, mwanzaki asane walikese, idina papa, beto ba mama, tufatika la malevuka muna salu kiazo, tufatika levuka muna misimu ya tata mwana vele la muna mizolele. Unanyima meme, papa kutwizidi, katwizidi akamongo pambako, vele finsaki, vele ye kwanga, vele ye diogo, vele finsafu, vele aonzo papa, iwanga ni bitiwanga, kese kena yeto papa kuteme nzambe, papa sima kipangu kianga ni oye! Oye! Papa sima kipangu kianga ni oye! Oye! Papa sima kipangu kianga ni oye! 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 Papa sima kipangu kianga ni oye mosan, olinga,
Merci. D'ailleurs, le fait que aussi que la vie soit, il y a un meilleur. Là, c'est Kolo va le faire, Kolo a banane, pour que tu l'as en mabou, pour banane balé. Donc ça, les moyens. Et yo gagné, hein? 1000 packs. Ça fait relativement. Enfin, hein? Et yo gagné, mon ami. Donc, c'est la pack. Cet échange de vœux a traversé l'esprit des douaniers kimbongistes qui aussi se sont ajoutés dans la liste de ceux qui justement soutiennent les actions menées par le chef spirituel, car au-delà des vœux, un tête-à-tête permettant ainsi au chef spirituel à donner des nouvelles directives à ces derniers. Oh, ils allaient deuxième année, Bicho, Makimbangiste douanier, Yokana qui était au Banda, chaque début d'année, qu'on profitait dans le congé les 16 et les 17, pour présenter les vœux, et Papa Simon Kimbangu, Kiangani Moli Mossam. Donc, Tozali, délégation, il y a à peu près 14 personnes. Il fallait que y ait belé, mais Batumsusu, Bazana, moi, empêchement pour la santé et puis pour la Kokosom Susuna, Katina Bango. Na Katina Biso, Tozali pe na Bao Bazaba douanier, ils allaient na maman Moko. Il y a sepela qui koya komona nkamba to sololi na papa asepeli na ndenge toye na ndenge tokanisi ya awa apesi biso kaka courage ko ete tozonga na misala tosala puis tobosana nkamba te mpona kosala ndenge azali kosenga biso. Les orientations ont été données aux élèves du lycée d'Angenda du collège Charles Kisolukele. Cette délégation des écoles conventionnelles kimbongistes de l'Institut Mbanzankamba n'est pas en reste. Il y a un complexe scolaire Charles Kisolukele. Nous avons un lycée d'Angenda dans l'Institut Mbanzankamba. Nous avons un lycée dans 6e. Il y a un complexe scolaire Mbanzankamba. Souci ya bana wali kutumia mingi papa wakifale tukutana na baba mbenda kuko izamula ya sika banda kukutina bandi année scolaire 2016 2017 nega bezala na beaucoup sana bana ba insistaki moi condition ezalaki kopesa ki bango boza la makasi na babonde dimanche boza na raté na église donc yala awa na kamba ona bondeli na misala
te. Posa na biso ezalaki lokola bana babanda kotungisa biso baya kokutana liboso na papa Mbenza. Ntango tokomi epai ya papa Mfuma Mbanza ye alobi na biso no bokende kokutana na papa Mfuma Longo mpo bokutanaki nanu te. Yango toye papa mpe apesi biso oyo apesi biso mpo oyo elikia na biso ezalaka kaka epai na ye biso oyo tozosala kuna kaka na bunzoto me na molimo antuka ye nde toyebi ke ye moto abongiselaka biso makambo nyonso surtout mpo na baklasse oyo ya 6e etalaka makambo ezalaka mwa ebele donc elikia na ndenge papa alobi vraiment azali nzambe elikia ezaliki mbula oyo ya 2017 ekozala mbula malamu mpona biso mpo papa alendisi biso makasi na kobanda biso batambosi na elongo na bana na biso oyo alobi epai ya bana na biso batambosi franchement parlant esepelisi biso batambosi tokosala effort na niveau na biso tokosala encadrement ya malamu epai ya bana ebango mpe na tour na bango balanda oyo biso tokoloba na bango de façon à la fin baresultat ezala malamu ndenge papa alobeli yango. Année passée toyaki awa avant bana bakende esala examen d'état promesse papa apesaki biso ezalaki réalisé et certitude mpe ezali ke année oyo lisusu esengo kutu ekozala ya makasi koleka oyo ezalaki année passée parce que tozalaki na total ya bakandidat tozalaki na bango 4 bazwaki te mais souhait eza année oyo baza 110 dans les 3 écoles oyo eza awa na Nkamba alobi lycée ya Ngenda Institut Mbanza Nkamba na ITP Nkamba donc souhait penza ezali ba résultat ezala malamu ndeka toloba ngo nzambi votele tele toyebi ke elonga ezali. Les choristes de la chorale des enfants kimbongistes, Koreki, représentés sur ces images par les quelques membres de cette chorale, n'ont pas été la canaille de la présentation des vœux. Ils ont été au rendez-vous dès les premiers jours de l'an 2017 en Kamba. Merci beaucoup, tosepeli mingi ndenge boye kotondela biso mobu ya malamu ya 2017. Lukutakano elekaki yao oyo tojaki tolongola oyo tolongolaki tozongisa tosepeli mingi 2016 na nimete mupepe ezalaki makasi nzambe abateli biso tokoti na mobu ya sika tokolimba te na mabondeli moyini toujours aza kaka kotelema bareni ya butu bareni ya moi me tozobangela yango te batata balobaki mingi bateyaki biso mingi ke bato tozokende makambo ekozala ebele me nzambe akobatelaka mingi bake na mopepe me biso totelemi kaka soki totali na makambo ya misala mitima soki toza koforce biso tozalaki kokanisa makambo eza nano mosika zoka ekomi pene mpenza oyo bato bayoki bango baza kolanda na biso na bainternet omona tata mama bayi kotala nkamba ndele tomoto okomona na famille nyonso amemi yango bayi kotala nkamba na makambo ndenge eza kokende moto oyo balandaka nkamba papa alobi nini c'est normal me mitino soki toza kobongisa yango ndako ya bilaka nayoki mokonzi na bino alobiki mbongo eza te me otimola kaka taza ekundama kuna na se totimola toza yango po tosisa ndako tokuti kozwa na tata mokonzi ya Lingomba papa Simon Kumankanga nzambe molimo santo tosouhaite bave tosengi ke kimia ezala kati na biso na ndenge apesi biso totonga mitino alobi na biso boye ndako wana ezali ndako ya bakonzi tokanisaki mikolo ezali molai nzoka mikolo komi kuse yango wana tosisa ndako wana ezali ndako ya bakonzi awa na résidence ndako ya bakonzi tosisa yango tie libanda nyonso totie bapelouse tobongisi kati tie libanda pamba te ndako wana eza ndako ya bilaka ntango sebelemi alobi na biso boye tozala na boyokani esika boyokani soko ezangi satan akofandaka wana
molimo santo azalaka pembeni wana te. Yango lobi na biso totika nyonso oyo ya mabe tozala na bomoko boyokani pamba te nzambe akozala esika oyo kimia kozalaka. Message wana ezala pe na bandeko ya Congo Brazzaville, ezala pe na bandeko ya Angola balongwa na pongi na date wana bango pe bakutana na ba district na ba département na ba commune ndenge ezali organisation na bango po ete basala pe ntinsani ya munene mbongo nyonso ekozwama emata awa na nkamba esika misala papa azali kozala tosisa ndako alobi avant tozela na décembre te tosisa yango avant décembre parce qu'à part na kati ya ndako misala pe ezali ya kobongisa libanda il faut to décorer jardin ezala ba fleur ezala ba pelouse ezala ba nzete ezala ndenge papa mfumanda alobaka na Kikongo vata mu nzanza ikalanga. Donc il faut ndako ezala na kati ya ba jardin na kati ya ba fleur pour ete batu bakoya balala malamu bavanda malamu ba respecter malamu. La série des échanges des vœux s'est poursuivie plusieurs jours après. Le cas des ressortissants des 18 villages, notamment ceux de Lukengo, Kimbonza, Kilunda, Ngombe Kinsuka, Tadi, pour ne citer que cela, cette présentation des vœux qui a duré quasiment 1h30 a rassemblé du côté de ses habitants les vieux responsables de cette contrée. Cadre choisi, la nouvelle tribune en construction. Mvula ya 2016 yanda 365 jours ya yini ngeye ukutukemele ukutulundidi ukututani utukotese mvula yamba konwa bale bokufuta kati meya ubeto tusimulu bobo twavuana poto beto batuseka ni jamu usanga bobo wakelo papa matolo bisinifu matolo mami kaji yatete unu papa sumbula jaki nini vengo mwana satana yani gabali ndio ubati fila kani ndo beto mfumo eto nzami ebeto matondo beto mama sintu ya fololo luwa wangu luna baba kabaze muna 1920 bakula tulu bavutisa mimba iza mwini tatuleni kunyamula beto mejaka kututele iza mimba iza mwini iza mimba iza mwini beto papa na ni mangeye.
kiesi kya kingi kina yetu paske tukezi mumvula ya nkulu ya 2016 nzambi ukututani ni ukutupotese mumvula ya mpa ya 2017 dina kinzungidila kya wonso no tutombokele ku Yerusalemi mukuza sueta meilleur vœu kwa sedi yetu kwa nzambi yetu papa Simo Kimbangu kyangani ngolo ziza mpazi tuzitambula bikaza salamu beto bisalo bibakutuweni twakala ye ngolo twasala bio bya manisa mpasi nzambi kayangalala kakutusako muno donc diambu ditufitita kwa nkangu diadio kwa nzambi matondo kakatuvutudi matondo tumvutudi di paske sumbula keki nene kakutuvukisi matondo tumvutudi di ye matondo diaka kakutusadisa mpasi twakala ezi moyen twakala ye vimbi twakala ye ngolo twansadila kasiamisa lukwikulu lweto twakala ye vumi wa nzambi twatina langa masumu pasi twakala kibeni minkwiki zimyakedika. Une autre chorale a bénéficié des échanges des vœux avec le chef spirituel, la grande chorale des dirigeants communes de Kalamou dans la paroisse de Bongolo. Constitution ya sika 2017 ya solo 2016 na bambule leki tunyokwami bitumba kufa maladi nzala 2017 zala bisoma pambo tuli kuzonde elembo otokovana na ngomula movimba na bambula zako ya ndiso awa na kamba Yerusalemi kolo Yesu na tata Simo Kimbangu bokanga kili kamba kobikisa lokosomi monana ka le 6 avril 1921 tata Simo Kimbangu abanda kini sala na kobikisa bata maladi na kamba osala kama kamu si andenge na ndenge bikisa pebiso pamate na mabota toza ya koningana ala na zote tsa na zote kumba tata mwana pe tata mo santo amen
makambo penza toyeli na nkamba po ete koya kopresente bameilleur vœu liboso po ete mobu ya sika ebandi ndenge momesano na biso ezalaka ya mibale nde mpo koremercie po nde tobimaki premier deuxième fois yango tobima premier yana ozalaki reconnaissant po ete toya kopesa ye maxi na ndenge ya tobimaki premier yazali tata ya kobongisa toyebi ke akokokisela biso lisusu eza nyonso eza kodépendre na organisation na volonté surtout volonté soki volonté eza te moto 100 francs na eza na poche $100 na mpo abimisa yango apesa eza chose facile te donc ya volonté eza na kati yango wana ke bana baza accès kosala misala ndenge wana oye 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 mpona badirige nyonso to ya bongolo jeune nasengi bango tozala koyokana so toza na bomoko tokosimba papa mba te papa alobi na biso totonga soki ozali na motema te okobimisa ata 100 francs na yo te il faut ozala na motema kokita ozala na volo te nsima yango obimisa mbongo totonga kindula. Avec la commune de Matadi, il était question pour ces fidèles kimbongistes d'organiser une grande collecte des fonds. Une manière pour eux de renforcer les stratégies et les mécanismes adaptés afin de pallier aux différents problèmes qui mis la station de Kamba, dont la nécessité absolue reste focalisée sur sa construction. Cette méthode de travail, l'unique et seule, n'échappe jamais aux fidèles kimbongistes partout où ils se trouvent. Cette paroisse de la commune de Matadi, première paroisse destinée Palace. Deuxième paroisse qui est à Pessi, montagne à le premier divisé par 3, Yango à Pessi. Kinkanda. Troisième, Safari. Quatrième, Wadou. Cinquième, Sansi. Sixième, Bozo 2. Septième, Mwanansuka, Bozo 1. oya biso toyawa susi ya mosala ya musée yango tomonaki ete oleke toyaka na bafete oyo ya le 6 avril le 8 juillet mpe le 12 octobre ezopesa retard makasi or papa lokola azali nzambe alingi biso mingi asi alobela biso ke soki musée wana esili te tozongi na pasi tozongi na retard yango ya biso tolataki susi wana mposa na biso ezali ete mosala wana ekende nokinoki yango wana biso tosorganize na commune na biso ya Matadi toye o biso tokokaki toye kopesa na nzambe na biso po ete mosala ekende liboso mpona bango baye te sango biso tokomemela bango ete bango lisusu exemple malamu yango nde balanda yango nde bakopiaka bango mpe batelema balanda biso ndenge biso tosali bango mpe basala plus ke biso kutu po ete tata nzambe asepela parce ke biso moko tomoni par rapport ndenge tomonelaki mosala yango lere toyaki aboye toye kokuta mpenza mosala ezali kokende makasi esepelisi biso mingi mesepela mingi na kwiza na kati na Yerusalemi sana tosala kisala musée bete sala ngolo bete nyonso
inza ya mvimba beto tunga mise po mise ya unde vraiment inzo ya beto ko pesa beto kiese na nkembo na kuyangala na kati na mise beto ke nata tangwa kitoko beto sala kitoko beto nyos tu beto zibala bebe 5000 ya papa me pesa beto ya chaque mois na nyosa ya inza mvimba hadi bambukila 5000 ya sa mise ko na ntwala beto me sepela pe mingi na kumona mise ke na kutunga makitoko ke na kwenda dar papa me tuba na décembre le 31 décembre na fabaka tsabi sambe to baka départ ya musée bete saba déjà musée kezibuka mpona kotala d'abord monene ya mosala oyo toza nango na église kimbangiste mosala oyo toza nango vraiment biso kaka tokosala yango yango wana etindi biso tokoki kolala te komini matadi papa communal azwi ndingisa ke biso nyonso na komini matadi foto ya korepresente mutu na paroisse na ye raison pour laquelle tokomini awa na matadi mpona mosala ndenge olobeli yango vraiment le 12 octobre tozalaki awa na Lukutagala tomonaki ke changement ekomi na mokolo lelo parce que le 12 octobre tomonaka ndenge mosusu mais ndenge toye lelo tozomona ke misala ezosalema maleme mosala ekendeke mbala moko te maleme nde mosala ezokende donc tosepeli mingi na mosala tozosala biso mpe tokolemba te bisika tosali tokosala makasi pourvu ke mise esila parce que pasi oyo ebandikala lokola ye moko nzambe na biso azoloba ke mosala oyo soki esili te pasi yango ezali raison pour laquelle biso nyonso mpe tomipesi na misala wana mpo mosala esili esengo ezali makasi parce que nakobanda likambo oyo ngambu nazalaki na motu nakondaki na mituna oyo nazwaki na nganga nzambe oyo ya liboso awa tolingi tokende nkamba papa azali représentant te estce tokokoka nalingi koyoka soni te me likambo ebimaki kitoko toyaki na premier tour tosalaki 12 000 $. Nkamba moto azali nkolo siège tata pesaki biso nzela tosala mosala et lelo oyo toye pour la deuxième fois vraiment ezali esengo ete nzambe asali katikati na biso azokontinue kosala tokosengaka toujours bapamboli ete ntango tokokende sika bandimi bazali tokopesa yano eke likambo tobandaki neti liseki lelo ekomi likambo monene tala bakupa donc nakotala boye esengo ezali makasi infiniment personnellement et à l'église dans l'entièreté à tel point que je suis le premier orateur pour faire cet exploit. Tokendaki na nkamba mpona kosala ntinsani me tozwi elembo ya parole euti na kati ya emei mokonzi ya bule donc yango eye na ngai po to doubler by 4 prochaine fois tozala likolo lisusu.